komona bino lisusu bino batolanda biso na www.congolokolenews.com na baye o balanda biso na lokolo ya Congo kuna esika bovandi na Pays-Bas so total kuna na Pays-Bas tozomona Place de Jésus lelo Congo lokole ezali mingi kosolola mingi lisolo o etali Biblia wapi oyo bandimi ba chrétien bakoma koloba o roi David azaki mutu moindo bamisusu o roi David azaki mundele yango tozen tukende kotuna bango eza ba chrétien eza ba musulman eza ba église des noirs eza ba kimbangis tozoke kotuna bango toyeba origine roi David azalaki nani azalaki moto moindo bien azalaki mundele toyoka bango mbote mama David azalaki mutu mwindo mundele David wa Bible oyo alingaki mwasi ya Sudan na ye David na époque wana na bibliquement batu mwindo penza bazalaki considéré te bazalaki bamindele mutu mwindo kutu bazalaki na ye penza te na kati po batu nyoto na époque wana na ba Philistien na ba Égyptien na ba Israélien bazalaki bamindele po batu mwindo bazalaki te po na yebi ka azalaki mundele David alinge buto suka kikoso kacha mikiti taki na yete kikoso mundela suka na tushi mundela suka kikoso bamboka na bango wana ezala penza na bandako ka lokola bangara bandako na bango penza ya bamboka wana ezala lokola babikok bazala kola lalaka bongo lokola soki bangar moko boye biso kutozola na bandaka bien me bandako wana kuna ya ba Israélien wana batu ya bitumba bango bazala batu ya bitumba ifale balalaka na bandako ya ndenge wana kikoso azala mutu mwindu te azala mundele po epoke wana batu mwindu bazala considéré te azalaki mundele nakoki koyanola boye po soki totali makambo nyonso elekaka na Bible ezali kaka bamindele esika na mutu mwindu azalaki te yango kibokonzi nyonso mpe ekende na mindele intelligence sagesse nyonso ezalaka epa bamindele bon so akendaki kolula mwasi ya polise na kikoso poke azali kolinga ye me azali komona ndenge ya kozwila ye te yango alandaki ye na kikoso bon soki totali bafilme ya bamindele ebele bango bazala na esika kosala moko te esika nyonso ekuti bango basala kaka azalaki mundele mundele penza mais so en histoire hein moto mundu azalaki babenga tu moto mundu za bolo bekisi kamanga kutayemba bakrisi basa tu bazalaki ka mindele za moto mundu azalaki ne za bolo moto mundu azalaki za bolo mais kamanga na yemba te landa nzimba kamanga na ko kango mwasi ya Sudan na kati ya ko biso bakikoso biso ezaka kolele likolo libanda pe ya azaki likolo azomona mutu eza ndeti yo ozokata mbila oza likolo ya nzeta mbila ozokata ozomona batu nyonso na badushe eske dushe mindele ezaka polele me ya biso baito ezaka polele likolo bosiko neni akende kolinga sokosa moninga na ye ya azaki likolo na balko azomona makambo nyonso elekana te mais makambo ya kikoso oyo ya mindele ekomi siko me kala ezalaka ndenge ya kala ya polele tole eza te eloko mo eza te ozomona ye ezalaki na etage amoni ye kuna ndenge makambo kala oyo nde makambo lelo ndenge tokomi nango sikoyo kala ezalaka kaka polele merci mama afo David azalaki moto mundele aza moto mwindu te me nga selo nga bon selo nga amoni ke na ntango wana me nde totalaka na bilile bafilme batielaka biso tomona bato mwindu te tomona bazalaka mindele kaka bandako balakisaka biso
eza la vérité te poani bakosa da bakosa kabisa tangu wana makambo nyonso ezalaka te dushe obo ezalaka bakikoso soki otali bien na bilili nde totala bafilme ezalaka bazalaka kolakisa biso biloko baliksi te ezalaka biloko moko basalisali kaka boye ezalaki te ke ezala bamindele baza na dushe nde bazala bamikolo wana ezalaki ntango na bango eza monde ezokoevolue nzambe apesaki biso mayele yango wana bakoma osalaka biso fo tosala ese mindele kaka bato bazosuka na badushe biso mpe awa biso banoire mpe tokoma osala badushe akakuta awa na afrike kasi tolandi bango mpe mayele wana nzambe etisi po nzambe david nde azalaki mondele azalaki mondele azalaki moto munde te mpona nga moyo peut-être azalaki mondele azalaki mondele poso mondele ti ese bauta moto munde akozala na baepoke wana toyebaki nde bango barenaki bamimi eza bamindele baza bajuif pendeni akendaki kolinga lisusu mwasi ya soda na ye bon azosukola po biso toyebi biso baindo tosukolaka na bakikoso bamindele na dushe ye sikoyo azalaki na balcon azomona oyo nyonso eleka na se so alingaki asepere na ye eza bolingo ezalaka aveugle oyebaka te ozomona kutu patron azolinga mwana mosala oyo asokole basani oyo asokole bilama patron azolinga ye ona bolingo okokama te mama mpona nga azalaki mondele ok bon na barecherche na ngai nayebi ke azalaki na race blanche ya mondele oyo tobengaka mondele kua ayira peau blanche azalaki ndenge wana mais soki nakoki kozwa mwa badute mwa moke parce que na barecherche mosusu nasalaki na balivre mo natangaki ya batémoin de Jéhovah te nga aza chrétien na chrétien na barecherche nga nasalaki na balivre batémoin de Jéhovah j'ai trouvé que on a écrit quelque part que Salomon aza mwana David Salomon azalaki noir azalaki race noire ouais Salomon siko moindo. Ouais. Siko moindo wana utakiwa. Ko Salomon akamwana David. Ouais. Le roi David. Ouais. Oui, Nathan on a payé il y a des noirs hein. Nathan il y a des noirs tout ça. Ça c'est ça qu'il faut vérifier maman à Salomon. Moi si Soda na Yohana Betsheba. Azalaki na race ni. Donc azalaki moindo. Parce que Nathan on a ba noir pe bazalaki. Quand on se trompe même dans les écritures saintes, Salomon a quelque part dit que non je suis noir et je suis beau quelque part. Je suis noir, je suis belle. Alors, ce qui n'attend pas noir, c'est fort impossible. Bon, ceux qui sont bien noir par rapport à comparer au Tobenga Mindele. Mais, dans un système de métissage, donc, on peut dire qu'Azaki est noir, Azaki métis. Parce qu'il y a des métis où Azan le pousse à peu près. Poso pembe lokwa mundele te maza meti momone pe le poso tomsunga aleki na pembe maza meti alors à cause ba jara ndenge wana azaki moindo oui te roi David à cause à mundele mais moi c'est cause moi c'est maman Salomon cause à moindo na kosa soko kozongela ngamba la ciment na kosa ba recherche sous na koyela wa résultat parce que ngalinga ba question abongo pour permettre ngana luka mingi na pesa maton le basi mwana moka la mokaki asekaki babi balayaki azipi lamba El Salomon alamuki nde ayebisaki mwana asekaki abi toute ta descendance sera maudit le mwana wana mwasi mwana liboso abotaka abota moindo kombo na ena nyam nazana na besoin otanga kombo bato bombe babi kombo na te ye wana place race noire bandaka yango moni mindele abenga biso toujours race de malédiction. Il se croit toujours dominant par rapport à Nabiso. Pas source Nabiso Utakawa. Azaki Moindo. Sikole. Salomon Azaki Mutu. Siko zonga siko na descend. Zonga siko oluko yeba bana oyo babimaki na Noé. David Azaki babimaki na libota ya nani. Au monde na place noire na mndeli passe par botam. Et dans tout ça, les gens disent même que moi na oa sekaka Noé
banane balangusaka Noé pour baluka création. Et la fille était contente d'avoir eu la création. Et papa l'a dit, mais content pour c'était pas le moment. Dobino motumoindo yango boyaka lokoso style. Bon, selon ma commune na bango ya Bible, selon Bible na bango ndenge bakomela biso ke azalaki mutu mundele. Mais nakokolaka toye ko découvrir lelo ngai nesika na sambelaka toye ko yeba ba vérité mingi lelo na sambelaka na ba chrétien na ba musulman yo siko sambela wapi. D'abord mutu mwindu moyindo aza chrétien te aza pe musulman te wana ya liba religion ba mindele baya nango pona kokosa biso kobungisa biso ba indo nzela biso nso ba indo to ba kimbangiste mobikisi na biso tata nzamba atindela biso na mokili oyo ya ba indo za baba prophète biso tolobaka mfumu kimbango ngana yali kimbangiste na sambelaka na kintu adikantima kia bavelela katevele eza église de noir ndenge bolobaka église de noir te azalaki mundele te azalaki mutu mwindu aza koko ya Yesu te po quelque part na mukanda na bango balobi okobota mwana babi na Marie okobota mwana akorenye lokola koko na ye David bongo Yesu ye moko azalaki mwindu azalaki mundele te azalaki moyindo te po na mutu moko to arenye na mokili oyo tata nzamba asali mutu moko ta régner na makambu ya bonzambe wana oyo aza na makila ya baindo te. Azaki mutu mwindu ko bazaki ba juif noir. Ah. Ane kosola na piscine to na kikoso bien na douche expliquer biso aza moyindo neni po baninga balobi azali mundele ba défendre ndenge azali mundele ese défendre ndenge aza muto omoni aza moyindo défendre te moyindo ndenge nini azali moyindo parce que azali koko ya Yesu contrairement na ndenge bango balobaka na biso kazaka mundele Yesu azali pe mundele te Yesu azali mutu mwindu bongo mutu ala mwindu koko na yazala mundele ndenge nini Yesu azali mwindu te koko na yazala mundele ndenge nini mutu moko te arenya na mokili oyo na makambo wana ya bonzambe sanke yazala na makila ya baindo bango nyonso zotanga epi bakombo wana bazopesa kombo David kombo na ye David te David wana ezali bakombo ba Romain babamba ko bamba po batia bango ba juif David eyalaka te ba vrai kombo na bango ezali ata ba Jésus eza bakombo na bango ya solo te wana ezali masolo ya ba Romain babamba bakombo o Maria o Joseph o David o Jésus mutu azalaki juif Jésus azalaki juif bongo akozala Jésus ndenge nini po Jésus ezali kombo ya ba italien ba portugais ye azalaki juif akozala Jésus ndenge nini ezali ba kombo ya ba romain histoire ba romain ba changea nde bapesa bango ba kombo o David o nani ba kombo na bango yango wana te mele matondo mingi kwa David mama yoka na kombo na David eza kombo mutu mwindu te David eza kombo mutu mwindu te David eza kombo mindele ozo comprendre ba bamba kombo te po ozo bebisa ngalo ozo comprendre David eza kombo mindele oyi ba kombo na biso africain ba yenga ba loso ba mandelani ba gbemani ba nali ba kukusula ba kombo ya biso atu mwindu ebi yango wana kombo wana eza mindele eza biso te biso nde bayeli biso akoma tokoma ozwango lelo mona kino tokoma wa David mutu mwindu tokoma koma ba Jean mutu mwindu euti epa na mindele euti epa na biso te zo mpona donc David okoluwa te kino boluka
débat milai azane mundele azane mutu mwindu te na suki wana ebo nene akende ko lula mwasi ya soda na ye azosuka na kikoso po kikoso ezaka biloko ya biso baindo tosuka na bakikoso me akende azaki likolo na balkon na ndaku na ye azotala na sebo amoni mwasi ya soda na ye azosuka na kikoso to kikoso wana ezalaka ya biso baindo ou bien ezaki kikosa bamindele. Mama yo yebi génération ya David tobeti déjà combien de siècles pour lelo tomona kino batu bakomona ba salle de bain bokomi na makambo belé zo voler ba série wana mindele pe bazaki mo rekire ozo comprendre bazaki pe ba position moko ya sokola mo bizarre po eza ba mo lelo te solo David eza lelo te monde ezaki pe na limite nango ndenge eza lelo pe makambo évoluer belé omona mindele ko kuta pe mo douche na ciment étage ezalaki akomata na ye zanzoto péché ezalaka te mutu muyidu nde asala ekobo eza makambo ya nzoto na makila nde esalaki ye merci maman. Bon si on a comprendre bien question na yo question eza basée sur la race ya David. Non race eza nango déjà normal ntango tolobela juif baza race na biso te banoir bajuif baza na race mon lokola ba blanc donc c'est ça baza na race physiquement tolobela façon ya race David azaki mutu mwindo te lokola ma nzoto ngana na yo donc c'est ça. Aza likolo azotala na sa moni mwasi soda Maman ya Salomon la non question na yo eza basé ya kamamba kikoso le pourquoi kikoso po kikoso eza ba biso ba yindo to ozotuna ngona façon ya kikoso kaka ba question eza la vraiment tout simple donc kikoso so ba lobela bongo tozomona lelo modernisation ya lelo na monde et na période wana soki olobi ozonga des siècles eza na ba milliards des années oyo eleki omonaki modernisation vraiment ezalaki mingi te mais so tali cité ya David ezali cité moko ya royaume mais ezalaki na mwa batua bazalaki na mwa vie moko te o David azalaki nango peut-être David azalaki na ekoso te mais ba toujours ayi ekoso parce que modernisation mais ezalaki te ezalaki tout simplement kikoso donc ezali blo musu biso ozala nango awa ebandela awa te donc c'est un peu ça. Ok. Tokomi na suka ya reportage na biso boyeki ndenge bandeko balobi babi roi David azaki mundele batu mususu balobi azaki moto moindo batu mususu babi non azaki mundele mwasi na ye azalaki moto moindo yango babotaki Salomon azalaki mundele donc moi to babinga ezate bino mo boyeki ba commentaire ndenge batu balobi na pesi merci et pas papier wale mutazi ba image oyo na pesi Patrick merci na Patrick Kisala yende mutamonte yango na posi bambote belé et pas Gidi Bisengo na bosante directeur na biso de Chit Mambetuku na pesi bambote belé et pas Flori ba le combo c'est ce qu'on a à Londres na bosante Paul ambassadeur na pesi mbote na pesi bambote belé et pas Mama Bena Matuli est ce qu'on a à Londres grand c'est propre talaka yo numéro 1 ya ba Jaskin donc association ya ba mama oyo balingi kosunga batu donc soza posa basunga yo et pona nango te ke non oza na poto oza na kin te donc eza association moko ya ba mama poto na ba mama kin ba oyo basali association moko ba benga ngo Jaskin donc mutu aza représentant nango ezali Mama Bena Matuli aza kuna na Londres mwasi ya papa tonton na pesi mbote Fabrice Malita na bosani yo te talaka yo na pesi mbote na pesi bino nyonso mbote Charles Fale talaka yo na bosani te David Oluto talaka yo basalama trop tomona ina mbalasima na reportage mususu kimia boboto o babota wabino merci.